batata ba mama bandeko mbote mingi ipsika nyonso bozwami tozongi na mbala mosusu mpona kokomisa nzambe pamba te ye nde mokeli na biso ye mokeli mozalisi ya likolo na se ye nzambe ye nde moto apesi biso makasi apesi biso mayele bwania apesi biso pema apesi biso courage mpe force mpona kotelema na ngonga oyo mpona kokabola makanisi na biso yango tolobi ete nzambe azwa lokumu nzambe asangani te oyo ekokani na ye ezali te yango bandeko batata bamama bandeko tozongi lisusu mpona korapele kaka mpona korapele na peuple congolais rappel na biso ezali ete na ntina ya koloba likambo etali kaka mboka na biso likambo etali mboka na biso bayike tozomona lokola maseki me kasi mpo na biso banganga nzambe toza komona ete mboka eza kotambola ezokende na ndenge ya mabe mboka ekokende na ndenge ya mabe pamba te biso peuple tokangi maboko totayelaka moto moko président de la république toza kotayela moto moko ezala posa ya mai olingi kaka ye ezala lobi oza na posa omela mwa moko kaka président ezali boye te bandeko tomipesi mingi na baparti politike parti politique ezali mboka te abako eza wapi lelo parti ya bakongo toyeba kalakala ya bakoko iferi eza wapi lelo imper eza wapi lelo baparti ebele elekana me Congo ezotikala Congo démocratique bandeko tozala lokola bato tozomona na mboka balibanda tobundela ne mboka tolinga mboka koleka baparti politike pamba te parti politique okoki kokweya lelo bato bayaki awa afdel obino bozobenga ba PPRD na ba FCC lelo tala lelo ne bakomi loka bana mike parti politique elekaka parti politique pe ekweyaka tolinga mboka koleka ba parti politique totika kolandaka ba makambo ekomi lokola bale ekomi lokola okumisaka musicien ezali bongo te tozala bato tozala nde mpona mboka bapekisi mutu na parti politique te me tolinga nde mboka liboso memi moninga oza na parti politique mosusu omoni moninga na parti politique mosusu azali bon travailler azo travailler bien appuyer ye ne tozomona na États-Unis tozomona na France premièrement c'est le Congo démocratique et pas la biso ezali bongo te soki atala wanga naza koloba boye nakolongwa mosali na nzambe nakolongwa imam nakokoma moto ya IDPS pamba te président ya IDPS ne moto aza na trône ezali bongo te batata bamama bandeko biso nyonso tobukaki mabolongo tosengi na nzambe alongo na mopaya tolobi ata makaku ya Congo ata nyama okapi soki saja koma président biso tondimi ata mutu apusu me oyo azali mwana mboka soki akomi président biso tokondima me boni lelo oyo nzambe apesi biso yango mwana mboka biso nyonso toyebi dute eza te akomi na trône ya mboka tokomi kozonga basima tokomi kokoma bakontre ye ezali publicité te ezali te ke no mpona komema bato na parti na ye te tozala baréaliste tomona mosika tolinga mboka tolinga mboka président na biso azali mutu oyo
azali pona école moko te, azali pona parti politique moko te, azali président de la République. Soki lelo makanisi na ye etamboli malamu, etambusi mboka, mboka na biso nde ko avancer. Soki lelo ya sali échec yango na biso, toti komona wa Monsieur Kabila asali échec. Chantier, boye, tout ça, biso tozobela ke asali rien. Sko rien o ya sali, et quoi li banane. Si biso peuple, souffrance eza ko bakisama, pasi, maizate, courezate, depuis bakota na mboka, basali pe loko moko te. Biso neto ko kemba, biso neto ko souffrir. Total avenir ya bana. Bakoko na biso. Tout le monde a mboka musulu kola États-Unis d'Amérique. Moto azalaka pona mboka. Même y a adversaire na yo soka no sala malamu ndima ye, appuyer ye, chaye maboko. Puis à tour, lelo Tshisekedi lobe koza la pe yo moninga mususu. Oza la posa pouvoir okipe ko mata. Mais tawa moninga pesa chance. Bo pesa maboko. Soki pena tolingi mboka esengela biso to aider mboka na biso to aider président de la République moto nyonso azali moto nyamu moto mindondo esengela biso to boya ye yango to lobi to moni biso moko coalition na mboka na biso ekei malamu te pamba te oyo azali na mutu ya mboka azana makanisi malamu mais batu oyo bazo travailler na ye Sénat Parlement balingi mboka te ezomonana biso peuple toyebi yango très bien et puis ndako bango bakota kosala makita ezali ndako na biso ba peuple tolobi le 24 novembre ya mobu o ya 2020 tobima biso baso tokobeta moto te tokosala eloko te tokei kotelema liboso ya palais du peuple tokanga Sénat wana tokanga parlement wana bakota lisusu te basiége te même soki tokosala sanza mibale misato tokozala kaka wana mutuka na wileri tozo rappele bino mutuka na wileri circulation normale kodérange mutuka te 24 novembre normal boulevard triomphal normal presque Savubu normal renseignement normal mais eloko na biso ezali kaka ete moto kokota na kati ya palais du peuple te tokoma kofana na palais du peuple jusqu'à ce que parlement wana na Sénat wana ekose dissoudre biso ba peuple ne sengel biso to dissoudre yango to lakisa na mukili soki tozotikela kaka président tokozwa ba surprise pamba tazali ye moko soki tozotikela ye bandeko boyoka tokozwa ba surprise sima ya kozwa surprise ntango tokoloba totelema lokola tozoba totelema lelo bango baza koboya sima le tokozwa surprise so totelemi bato babandi su kokufa chef de l'opposition, président de parti politique, boyebisa na batu na bino, tozala inanime, tolinga mboka, boteya bango malamu bazala bolinga mboka, tosanga na biso nyonso na palais du peuple, tokomema mbeli te, tokobeta moto te, tokomema mabanga te, tokosala menace te, pamba te toza na état de droit, tozo réclamer article 63-64 de la Constitution, mboka etambolaka boye te. 2023 moto okoma ngone nini na nyamu na mukarabo totika susu bato oyo pena ba organiser élection pona ni biso banani musala biso peuple ni bandeko toyokana le 24 novembre tokei biso baso toteli biso paye du peuple banda le 24 novembre ezali ordre te ezali kaka ke non kososola liloba oyo les plus grands politiciens
père spirituel o bino no sobozo beta tolo lelo yo ngai naza na parti politique ngai naza opposant mais nani bana mamba opposant ils ont pas Tshisekedi un père boti idepesi ne boti bino nyonso ba matin un père zaki ya biso nyonso na ba papa Tshisekedi bango nyonso tout papa Tshisekedi ko sala baba ko sala idepesi na baninga na ye idepesi ko bota ba parti politique ko nyonso date Oyango ezalaki reconnu nana mabosani le 24 avril 1990 na discours à papa maréchal hein mais les loyaux bokomi ba parti politique ebele tozuna ya bapaya na ba parti politique eko nyokola biso tolinga nemboka kasi kaka ye wana père spirituel na biso nyonso tie ba parti politique papa Tshisekedi wa Mulumba atala likolo atali na salobi atali occidentaux atali mboka alobi eloko moko ya motu ya bandeko pom biso tozala malamu esengela biso peuple to mizwa en charge bolekisaka makambo na loyenge te esengela biso to mizwa en charge soki bomoni toza koloba boye ezali kaka mpona kopesa vale na liloba wana papa yo ozala vision koleke mokoni totika kozala baflattere bomisi mboka tozoloba te mpo tokoma banani tozoloba te mpo tobotola motu poste tozala na susi ya mboka pamba te soki mboka ebongi meme badepute bozokufa lelo députation bozomona wa vie eza nde soki okomi député okozala mpe na poso nango lisusu te nzala pasi misala eza te moto akomona soki akomi député ne abongi eza bongo te tout le monde ne peut pas être député hein bandeko et comme moto abongisi moi français ataza zoba soki obongisi moi français akrashe yango mwa bien ale akomi moto amayele amoloko akomi moto amayele abosalaki ekizengi na france mpe alobaka français est ce que français lekilinga hein tozozonga kaka nsima tozonga nsima Tshisekedi oyo aza na place sikoyo président Tshisekedi Tshilombo hein mais tout luka tosalisa pouvoir na ye ndenge moko so toza na esprit wana même mosusu akoya na nsima na ye tokosalisa ye mpe même akoya troisième si tokokende na lire wana ekosalisaka bakambi na biso totika babiloko oyo bandeko bapapa bamama bandeko totika biloko oyo tosangana todisoudre pena parlement on a sénat baza bedongo na miso mobutu abenga bango benemi ya peuple emonani mpe ti lelo ke baza benemi ya peuple hein bandeko tokanisa tolinga mboka koleka baparti politique wana nde mboka na biso kokende liboso tobundela mboka biso libanso yango tolobi lisusu bandeko tomonani na bemission mosusu ekoya soki bomoni liloba oyo soki okutani na yango soki okutani na video na biso panza yango partage yango memela sango pa moninga keno toza na manifestation le 24 novembre ya mobu oyo biso zo tosanga na palais du peuple tokuta na palais du peuple tokanga lopango wana eza lopango na biso baye baza na kati baza ba locataire biso ne toche bango location na bango tika lelo 13 jours matin le lot le 11 novembre 2020 bango bako quitter le 24 novembre tokokende biso baso na boboto na bondeko tokokoma kovanda tokodémélanger moto ke musala ozongi oke libanga ozongi opesi mama mbongo bana balia yo mobali toza kuna olongo beta tout c'est parler du peuple pas matin pour na ko stopper ba danger mususu za koya anniversaire ba minimizaka ete bango basala ba calcul na bango ya mabe bazana sika ba okende te hein bozoni me komba so trop tard yango tolobi bonne compréhension na mutu nyonso tolobi batata ba mama bandeko toza malamu toza musalo toza na mo révolution